polémique Nanzela Nanga. Polémique Nanzela Nanga. Ça veut dire polémique Nanzela Nanga avec Maître Gogon, le leader supérieur. Suivez l'émission Polémique Nanzela Nanga chaque dimanche à partir de 16h juste et la rediffusion mardi à partir de 10h juste sur EVI Télévision avec ingénieur Papi Moulem, homme serviteur, Mfoulouzi Katolo. EVI Télévision, chaîne Yaba intelligent. EVI Télévision, chaîne Yaba Toaboigna, Batamaele. Sans oublier mon père, Semen Ngouma. Avec mon coach, autrement dit, mon réalisateur, Papi Moulembo. Papi Moulembo. Polémique et les Galanzela Nayo. Ozoki Manine, polémique et les Galanzela Nayo. A moi, non, je suis Sima, et les Galanzela Nayo. Galanzela, je suis polémique et les Galanzela. C'est les Galanzela, la poétique. Polémique et les Galanzela dit. Landa massivement FTV Emerald World Osaka Ndonga Mene. Je jure devant la nation, je vais dire seulement que la vérité, rien que la vérité. Natombola pe loboko na bipe nazo continuer na koloba bosolo pe na ko continuer koloba ka bosolo. En tout cas bosolo na polémique na nzela na ça complexe. Na balandinyo so émission polémique na nzela na ngai émission na bino bolingaka mingi. Émission oyo epesaka bino vraiment bakindonga na bandaku toembeli bino prophète munene oyo abengami na kombo ya big prophète Dada Kabansa nakanisi bino nyonso boyebi ke aza prophète munene atiaka penza malamu mais lelo ngai na bino toko découvrir ba talent oyo evandi kati ya prophète Dada Kabansa nakanisi mitune kozala na sima émission oyo sans plus tarder ngai na bino na kati ya émission ya polémique na nzela na ngai oyo zoleka chaque dimanche à 16h et mardi à 10h45 sur EVI Télévision, les loto yamba, prophète Dada Kabansa. Bonjour prophète. Bonjour papa. Boni ba santé. Nangolo Nzambe, Nzamba Sosala, tous vraiment bien. Prophète, lelo to yoko découvrir ba talent mususu kati na yo. Alors ba to ba yebeli yo na côté ya mateya. Mais lelo to yoko découvrir osala ba talent mususu o evandi na kati ya prophète Dada. Ya liboso na pesi mbote na balandi nyonso o bazungolu ya kolanda biso na ngonga obisika bosali ya mibale kola pambola bino émission polémique oyo boyoki pe batunde bazotuna tuna bino pona prophète Dada bondimi bokita si le terrain en tant que bakolo polémique boya ko découvrir prophète Dada bisika wapiye asali Nzambe apambola bino parce que loko Nzambe sika ezali ebata marate ate zana suka mboka ekobima bakoluka yango. Alors prophète Dada aza prophète batunyo so bayebi na bandi mosana Nzambe ko banda 16 ans. L'histoire na ngai ezalaki d'abord na âge ya 10 ans na bwaka mi fazer na sali 3 ans libanda na kolokota masango nguba torse nu na âge à 13 ans papa na nga lokola déplacer ka kena mboka musika yoko zonga pa yoki kena bwakama ayeko lukanga na âge à 13 ans na zongi ndako na âge à 13 ans na kobela encore 3 ans de 13 ans à 16 ans na kobela maladie yo même l'hôpital ba kwa kité ba église ba kwa ki kobikisa te mais na âge à 16 ans na ki kokufa donc muto so na ye akufa vraiment muto so na ye ba tsa essence na nzoto likambo ya koyemba en tant que prophète ezana ba prophète musu na Bible pour ça kola il faut batie bapota na nzoto ko swa wana epesi EPV basoso po asakola il faut babeta lindanda bayemba na kata ko yemba nde asakoli. Alors biso toza ba race ba prophète oyo soki musique ebeta malamu vraiment walo fongoli matoi nanga omeminga suna dimension mususu na sala oyo Saint Esprit ko inspirer na tangu wana pe bikamu salami makasi pe lokola na zamu to linga musique de grâce wana pe fungama ki na kati nanga nazaki soki na simbi mbunda na simbi animation na koyi bata banda erreur même soki 10 erreur na lembarate mais malgré tamoko na ki ko négliger de domaine wana musique mais tamoko ko lobi à part bana ko yemba ngamoko pe na vanda na domaine wana yango moni c'est facile tozongi su mobimba
tobeti nzembo ya litatoli. Merci na balandi ya émission polémique na nzela na ngai nalobaki émission oyo eza mpona baartiste tout lelo toyambi prophète noke lokola prophète toyambi prophète lokola musicien toyambi na qualité ya artiste musicien nde tolobaki na émission polémique na nzela na nga eza kaka mpona baartiste ya comédien te baartiste musicien alors nga na bino prophète tokolanda mwa extrait ya nzembo moke Yesu na mingi na tajola Yesu Papa na lingi na témoigner Sambembo na ye Kape na tato na bonsambe na yo Iswa bato Yoka bosenga na nga Zambaka basa ye Yoka shije na nga ye Zamba lola ye Na ye na bapasi na nga Libosa bonsambe na yo Na ye na kosanga na nga Libosa bonsambe na yo retour na plateau na biso ya polémique na nzela na ngai nakanisi na banda ko bozela ko sipela nakanisi na banda ko bosepeli boyoki litatoli prophète dada kolanda nzembo oyo tolandi koyoka voix na yo c'est comme si on dirait prophète walesa nayebi te oza mwana na ye to oza likabo moko bimepa na ye. Merci ya liboso nzamba pambola mosala nzambe monene évangéliste Kabundu walesa aza moko ya basali nzambe nzamba tomboli hein. Okay. Papa nzambe apambolo bisika ozali nayebi ye na nzela ya télévision nayoka pe mateya ya papa évangéliste Kabundu walesa aza moko basali nzambe nzamba tomboli na mboka na biso kasi ngai naye totikala kokutana boye te kosola pe boye te na mwana pe ye te église ya papa Kabundu walesa pe nanu na koma te. Comment? Non na koma te kasi na koma te naza mwana na bimi epa na ye te. Mais comment ozuka voix ya Kabundu walesa? As nayebi te bino bato bozoyoka nga soki koloba na ngai eza lokola ye gloire au Seigneur parce que aza mosala nzambe so na kokani na référence ya mutu moko na bakaka nzambe akumbama parce que aza nganga ya kisi te aza mosala na nzambe oyo toyebi pe oyo nzambe atomboli soki tosali mwa kokokana soki na koyemba soki na bavoix to na koloba respect na mosala nzambe wana. Mais prophète, c'est comme si bino nyonso bozo kima na monde ya musique. On dirait monde ya prédication il faut aller sous terre. Papa journaliste na website loko moko ba musicien ko tunde bato kima atikala ka musicien te ba ko ba pasteur. Moni na mito na ba église tout ça ba musicien te même otoye baki ba ko ba pasteur ba évangéliste mingi or que ba tout faut batikala ka ba yembi. Parce que le but on a posé na bango toujours pour kokomisa nzambe na nzela loyembo pesa de la liteyo ya mbala mibale mais sokinga oyo nzamba pesinga musala munene lelo na église munene communauté et bimisi ba selile naza na bana ebele siko natika ki prophète na kimba kota musique et contexte que na musique lelo nayoka kutu ba musicien kolela ke eloko eza lisusu te bao basala musique pas en mbongo ke eloko eza te po CD te kamara peda lisusu te parce que bluetooth eya mais okoti zander eya carte mémoire eya ba DJ ya ba kwe ba bima ebele o kama nzemu nanga na bimi te mais bango déjà bazo beta yango c'est ça yango moni mingi lelo soko moni ya bimi ayokani za ba fort ti producteur akoya komonana to batu moko boye ya oyo babeta batu ba concert bakobima lobi pendant que basepeli na musala bino bosali mais un fort ya mutu ye moko kasi prophète dada akekuna te po ki passer réseau futa te mais moko ya ba grâce nenge to ute koloba yango kotala na histoire nanga na yembi premier nzembo titre nango za litatoli na ngai ça dit na témoigner na nzembo wana ndenge moko pe mutu moko pe awuti kolanda ngo ekokani na citation ya leka nango sotali e bandela nzembo wana na lobby na ye epa na yo na lobby nga pe na lingi na tatu la lokola batu misusu ayoka bosenga nanga na leli mingi na kata nzembo wana pe na suka nango na tie via témoignage ayoki bosenga nanga
natambolaki makolo apesi nga mutuka nazalaki locataire apesi nga lopango nabandaki kobala te apesi nga libala nasoka nango na témoigner bolamu ya Nzambe mais nabandi na kolela cela histoire o nabandaki nango mpona mbala moko te nde natongaki boye malgré naza appelé na Nzambe nazwi grâce mais na l'équipe na étape ya brisement étape ya difficulté poto construire ata musala munene bisika oye kokuta bisoyo touti musika na bande église na 2004 lelo église esoki de 18 ans mais la carrière musicale 18 ans na musique na koloba 2 ans tokende 3 ans mais bataille sur notre vendaki na kata préparation en fait dada omoni te ke ezana ba collègue musicien mususu o ba komona ndire oye ko étouffer bango ba monde prophète dada isa kandi makambo nyonso de moabe bango so ezate na étouffer bango te na lela bango nyonso fort pe na église oyo toyebaka banzembo nyonso bango bayembaka pe donc abana nanga bayembaka parce que baza déjà bato oyo bakumisa Nzambe o nga nazosalela Nzambe aza mibale te soki moto abi baétouffe ye seke azokumisa Nzambe mosusu yango asenti le véritable Nzambe aye ye kozwa lokumu na ye mais soki osalela kaka le véritable Dieu baétouffe te entre temps nayembi napesi message pe napesi Nzambe lokumu na ye mpona mbongo te pe na ye pe te mpona kase bato misusu église oza ndaku ya mwana Nzambe nyonso corps de Christ o songolo pakala na bwaka bakombo ya bato penda te okoya okobeta okoyemba toza na campagne okoya okobeta okoyemba est-ce que bapapa na biso mosusu wana basala banzembo na kati ya église na bango bamusicien baza te bato bayaka kobeta te hein en fait c'est ça ndongo lobi ke eza grâce Nzambe apesi yo église moko eza na besoin prophète dada akende kolakisa tala wana na kati ya église wana oza na caché te kosenga bon ya liboso soki babengi biso tokende obeta po eza grâce olobi Nzambe apesi yo malgré botombami ya ngolu kola apesi biso naza prophète lokola na kote na domaine wana musique moto akosepela na musique tozobeta abengi biso tokende obeta tokende tobeti mais akosola na nga te akosola na baesengeli asola na bango nga nazala na nga simple comme instrument pamba nake kopesa Nzambe lokumu parce que esika nyonso ezalaka na ordre yango quoi ntango tozosali passage wana epa bandeko soki ezali acaché non eza mpenza caché te mais tokolela boye nga soki nabengisi bato awa ata basali ngai eloko te mais nayebi ke baza bana bato bamataki mituka bayaki fo bazonga mpe na mituka c'est ça. Toujours moi quelques minutes, il y a église, il y a prophète Dada Kabansa. Et comme ça, comme on a boudé, et on a fait la tête, on a fait on a fait on a fait Prophète Dada, Aza marié, père de combien d'enfants? Prophète Dada. Merci papa, papi. Na koloba boye. Na bon moto to zope ba conseil. Koko nanga alobaka nanga na vie soko zana na zéro. Comme ma charge moko boyete ya bato. Lingana no potia première pas otanga classe. Bunda deuxième pas au sein de la classe oyo otangaki. Troisième pas lingasko o organiser pour lobby ozwa charge moko soit ya kobala soit ya kobota. Prophète Dada azaki na souci ya appelle Nzambe a pesier ya ministère ko la pesier a travailler na nous dire pokolo tanga benginga nazaki mineur hein ayebaki ke naza mineur mais na ki mineur nanga ayebaki te ke alobaki te ke na kamba kaka ba mineur na pesa kinga ba majeur ba papa ba maman génération nyonso mais na ajo na bandaki Nzamba kutenga nga moko suke sengelaki na boyebi nanga na travailler na dur na mima musala Nzambe tina stabilité que nenge to fani lelo boye to construire kala tête to construire boye pendant que na construire ka Nzambe makambe vande kimia après natali pe vie nanga privé
que ndenge naza représentant légal ya communauté ya vision monene président ya musique awa siko na s'engager na likambo etali libala donc esika tokomi bientôt là bokozoba nouvelle ya malamu malgré domaine wana il faut kobondela po bitumba eyate parce que ndako oyo omoni pasi peut telema na 5 à 10 à 20 ans que bukana ezalaka likamba minute ya minute kasi losambo na nga eza ke sambe alola oyo asungaka bato asunga parce que toza na temps ya combat penda makasi na domaine wana mais nayebi ke bientôt là bokozoba nouvelle. Ok, nakanisi bolandi prophète Dada bientôt là tokozoba nouvelle bientôt là prophète Dada Kabansa akopesa biso invitation tokozala na mariage na ye sans plus tarder nde tolobaka télévision eza radio te wana bauti kolanda clip bolandi prophète Dada ndenge auti kodéclare auti koteya kodécouvrir kati na ye eza na batalent ebele sikoyo tolisi ko tozwa alive ya nzembo oyo ebeti litatoli mais prophète Dada avant tozwa live tolingalingi na tuna na album obeti ezaka na nzembo moko wana litatoli to banzembo mosusu ezali bon nzembo ezaka litatoli te naza même na 9 chansons où ils ont réservé 9 chansons ouais na simalita toli tobetaki 3 chansons déjà tobetaki mais on est to sali image eza lita toli o to sali clip mais deux audio ezali non to sali clip nango te kala tawa to sala ngo parce que mosala nyonso etambola kana mbongo yango to sana posa ya ba soutien hein ya bato yo ba soutenir katanga moni mutu moko na vision oyo ezopesa nzambe lokumu to vision na yepa ozana bénéfice alors toi na posa soutien na 200 ezali audio o dato sali studio nango moko titre nango wapi nzambo yo tosoluka wapi nzambo yo tosoluka alors oyo mususu titre nango ezali Yesu aza nzambe totalité lokola 3 lokola single moko mais na sima ya 3 clip wana tozana ba titre mususu o na tobeti te vatika mukaya tolobi Jésus Christ ala tabiso lingwanda na cheluba vatika mukaya parce que le basa na nzambe mingi ba wasa na nzambe mutakala basa na lingwanda te sikoyo na batana biso o na bo jeune na biso yo makamto découvrir na ba vie na ba tata et puis ça sonne sikoyo na sekaye te mena so mayele zika tata ko iponga na sote yango na yembi na kata nzembo ke ala tisanga lingwanda vatika mukaya parce que Jésus oui parce que Jésus hein bon na zamu Yesu alors pourquoi na bi vatika mukaya ala tanga lingwanda po Jésus bakanga kiye bakata ke bilembo asala ki nyonso bakoki kosala babake na croix bazoki siye makile tangi batoboli mopanzi ekota nzube na mutu mais mouvement nyonso asala ki na lambala take koyaki mais lingwanda itikale kokoya te bayemba na bango baseta Yesu bayemba na bango croix ya Yesu bayemba na bango bolamo Yesu mais révélation lingwanda bayemba te siko na kata nzembo na ba comprendre pourquoi lingwanda lungwa kite pourquoi lingwanda lungwa kite pe ba comprendre lingwanda lingi koloba nini yango moni après wana ba ange ba ki ko yamba molimo Jésus parce que lingwanda ibatela maki siko na bimisi révélation moko na lingwanda après na suka na lobi Allah ti sapenga lingwanda ngopo na batela bozongi na ye. Merci balandi ya émission pour les mines nzela na ngai wana zanze moto kozwango na suka ya clôture watika mukaya banze mede belé voilà vatika mukaya tokozwango na suka ya émission na biso avant tokoma na vatika mukaya tozwana nu litatoli na bandeko come on. Papa nanga monisanga loboko na yo nayepa na yo mosantu yo monisanga loboko na yo
Zambalolo yo azosale Zambalolo azosale naipa na yo apananga monisanga loboko naipa na yo mosantu yo monisanga loboko na Zambalolo yo azosale Samakaba sambolwe azosale salilanga Yesu salilanga Yesu Alléluia. Yesu azana bango. Otumisaka kelita toni moko ezokota sikoyo na vie na yo. Se nzambe nazoyemba apesaka likato. Tika yo mpe motema. Yesu nalingi natanzola Yesu. Papa nalingi natemonie nzambe yango. Kapelita toni mosange na yo na miso na yo. Est-ce que vous savez quand les amis ont quitté le télé? On dit que quelqu'un s'en va, ils ont eu un monsieur de patron. Yesu na lingi na tachola. Papa na lingi na témoigner sangambo na ye. Kapena tato na bonsambe na yo biso bato. Yoka bosenga na nga zambaka basa ye. Yoka shije na nga ye zambalo na ye. Na ye na bapasi na nga libosa bonsambe na yo. Na ye na kozanga na nga libosa bonsambe na yo. Salela nga Yesu, Yesu. Salela nga Yesu, Yesu. Salela nga Yesu, Yesu. Salela nga Yesu, Yesu. Kundela nga Yesu, kundela nga Yesu, Yesu. Kundela nga Yesu, Yesu. Kundela nga yo. Nalebibia bisenga senga senga lole. Nalebibia pesanga kabela nga bisenga senga. Ola pamoja na yo kujanga na kusenga. Nalebibia bisenga senga senga lole. Nalebibia pesanga kabela nga bisenga senga. Yesu mokoni ni yeye, watuki konya pe bisima na ngai. Yesu mokoni ni yeye, watuki konya pe bisima na ngai. Yesu mokoni ni yeye, watuki konya pe bisima na ngai. Nalebibia bisenga senga nzamba na ngai. Komona na Yesu, Yesu. Komona na Yesu, Yesu. Komona na Yesu, Yesu. Komona Yesu, Yesu. Merci qu'on découvre ba talent boye na changu na biso vraiment ezara que comment na mosala nzambe moko azoyemba ba grâce à boye prophète. Alors depuis bandi carrière musicale ba difficulté beaucoup tellement. D'abord on a nous combat eza na mosala ya nzambe mobimba.
pendant que ça la mosalo ezali lokumu ya Nzambe yebaka ke Satana aotiko kimia te parce que mosalo sala ezopesa maître oya décevoir et pesa maître na lokumu o Satana décevoir parce que pendant que opesa maître o Satana décevoir lokumu Satana aotiko kimia te on comprend mais biso ba pasteur ba prophète tout ça na Nzambe to longa ka Satana na facilité pour to soka ta ya rejener pe ya kotanga Bible par rapport ya bayembi bango moko po bayembi misusu lokola sia komane koyemba babenge maestro aswaka tante ya rejener ya kotanga Bible même na kata kili tibo mona basusu lokola sa yemba ki mateya etaliete sokande moyembi abundaka komba moko na pasteur parce que yepa sote ya mbala mibale kotala église kotala beauté église libanda kotala beauté église na kati ozomona te que d'autre part bato bakoloba mais prophète azo ko sala sembla to ndenge nini po na kati no déjà eza na bagrâce oza prophète oza na église ya monene boye est-ce que bapartenaire bako ozala na kati église mpona kosunga soit tu as contacté déjà ma collègue pasteur pour la grâce. Merci beaucoup papa papi na koloba boye na mosale ensemble zamba pambola ka selo saison na tamboka pambolio soko zaki mayele o saison opportunité o créer pour bien que la pambola bango a créé kiti le loi tikali de kola mutazo kiti nous salo to sala o ezali pakumo ko to betaki na mayele nanga ngolo Nzambe de to sala mosalo na tam mususu Nzambe a telemisaka biso lokola ba lokola roulage so telemisa mituka to tika penga mwana mususu ekatisa eleka. Merci balandi ya émission polémique na nzela na ngai, merci na mo DG Sembène Nguma, merci papa, merci na mama Deborah Mayemba, mama ya bana, mama alingaka bana na mingi, merci bawe bazalaki na sima ya caméra Chabo Dieu merci na pesi mbote na pesi Diego Kaumulumba mbote na pesi Clovis Kakwala Nkimge mbote na pesi Afi ouais ingénieur Afi mbote na pesi maman Natacha Kibala mbote bambote belé na pesi prophète Élisée Membo Power mbote na bosanité la servante Sandrine Sango moi si ya papa Timothée Sango l'homme de Dieu na pesi bino mbote église les vainqueurs Mobimba bambote na bino ya wana pe na bosanité boutique la servante na debonom wana soko kiti na debonom okati na droite au tiki ngasani okotika na avenir wana sur le mouton komona boutique la servante de Dieu na pesi trésor ngoi mwana Nzambe bambote be l'église les vainqueurs na pesi bino nyonso bambote Jagger Onera B6 bambote na bino ya wana na pesi famille Mulembu mbote belé ba père nyonso oyo balingaka ngai papi Mulembu mbote bino ba sena nyonso ya wana oyo nyonso oyo azala besoin a contacter biso numéro ya wana au prophète to komi na suka émission moi ba dédicace na ba ndeko oyo balingaka prophète Dada Kabansa ba ndeko bazali bana parce que Evi télévision ezali loti bande ya Congo izolandama na mboka nyonso États-Unis France partout Evi télévision ezali moi ba mbote poto komi na suka soki Evi télévision bimiti libanda mboka Nzambe azoloko na milieu o ngana zali nazaka respect mingi na ba vieux na ba papa na mikolo o nakuta na milieu yo respect kola pambola papa nanga o nakuta na milieu o pe na leka pe na nsela na yeli susu apporte lève mbuta Nzambe apambolo papa mosala kitoko ozosala alors mutani ngaya tozali na Kingasani na quartier Mikondo soki ozana ba commune wana ozwi transport ya Kingasani so ba kitcho na Congo fiti opusani tina commune na suka ya commune au mona bana moto baza place wana yebsaka bana moto wana na kende église ya prophète Dada na kende église ya prophète Dada bakoya kotika yo ti place naza na avenue Buka numéro 30 mwana moto nyonso yebinga soki mwana moto yebinga te c'est ka yesika ko bula na milieu wana mais c'est ça pour ça bana moto 95% baby prophète Dada papa nanga papa Jacques Kisungu maman nanga Micheline Kisilène na lela bino fort bosaka en vie parce que pendant que vous en vie bon soutenir moi na bino et famille Kabasa famille Kisungu et famille Kif
kolo apambola bino apambola papa Roland apambola Roland Kwambala wana ba vie ba papa oto kotina bakambo na milio respect te ba lekio ba ye na kata musala ya Nzambe kola pambola vraiment ba tutu ba ndebiso na changu kola pambola bino penda pasteur Seba toto ko sani awa dimanche kola pambola église nanga mobimba bana centre de réveil spirituel na bosa na bango te obeti sente na benga kaye misapi Alpha Piano yata frère Patrice ayebiye Chabo Alpha Piano kola apambola pe Gilles Bumba na benga ke Bumba non ngaka na babe kombo wana kola pambola frère Billy drummer au pakenda moi sango frère Billy oui kola pambola bien na biso frère Dieu donc grâce au liste Nikolo kuta beta nyonso na ba base so PCK boy singa ekatani très bien bosani mutumo prophète na pamboli Nzambe bosani grand leader Nzambe no pese mutete nani bosani mutumo prophète mutumoko nani mutumoko l'invitation to reçoit rappelez ngai ba journaliste pour na ba polémique moko ba journaliste quand bosani prophète ma betaka lisolo mutu to kombo mutu soki déjà obimisi ye na miso famille pe na miso batu nyonso pe na miso Nzambe wana otangi kombo na ye mbote kaka mais soki nanu te to na kata ko sambela mbote kaka prophète Nzamba akomisa biso opesi mbote kaka na pamboli Saint-Esprit prophète merci na balangi émission polémique na nzela na ngai merci na bino nyonso oyo bo sepelaki vraiment kolanda émission polémique na nzela na ngai merci na bino nyonso merci na chaîne na ngai lisusu Evi Télévision lelo to komi na babuke ebele moya kotanga ngo ezate parce que parmi les chaînes Evi Télévision ata champion merci na bino nyonso botika malamu na bandako na bino bye bye polémique na nzela na ngai yoba polémique na nzela na ngai ça veut dire polémique na nzela na ngai avec maître Gogon le leader supérieur. Suivez l'émission Polémique Nzela Nanga chaque dimanche à partir de 16h juste et la rediffusion mardi à partir de 10h juste sur Evi Télévision avec ingénieur Papi Moulem, humble serviteur, Mfoulouzi Katolo. Evi Télévision, chaîne yaba intelligent. Evi Télévision, chaîne yaba Toaboigna, Batamaele. Sans oublier mon père, Semen Ngouma. Avec mon coach, autrement dit, mon réalisateur, Papi Moulembo. Polémique et les Galanzela na yo. Ozoki manini polémique et les Galanzela na yo. Amana kama songa sima et les Galanzela na yo. Tukana nzela musu polémique et les kilate. Ukese les Galanzela na mambo etika yo. Polémique na nzela na yo di. Landa yango massivement FTV Emero World Osaki Ndonga Mene. Je jure devant la nation, je vais dire seulement que la vérité, rien que la vérité. Natombola pe loboko na bi pe nazo continuer na koloba bosolo pe na ko continuer koloba ka bosolo. En tout cas bosolo na polémique na nzela na sa complexe.